Jacques 13 à 15. À vous maintenant, Nabino oyo sikawa qui dites, oyo bozoloba aujourd'hui ou demain nous irons dans telle ville, lelo ou bien lobi tokokende na mboka boy nous y passerons une année, kuna tokosala ane mobimba nous trafiquerons pe tokosala commerce na biso et nous gagnerons. pe tokozwa bénéfice. Vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain, Ozosala biloko nyonso wana oyebi te nini ekokokomela yo lobi car po ete qu'est-ce votre vie? vi ya moto eloko nini. Vous êtes une vapeur qui paraît pour un peu de temps Boza lokola milinga ya mai ya moto oyo emataka mpo na ngonga moke et qui ensuite disparaît. oyo nsima ya mwa ntango epanzani nango elimwe. Vous devriez dire au contraire, Tala ndenge esengeli boloba soki bolingi bosala projet, tala langage bosengeli koloba. si Dieu le veut, Soki nzambe apesi nzela nous vivrons tokozala na bomoi et nous ferons ceci ou cela. pe tokosala projet boy. Amen. Fanda na se. Je crois ce que lundi lecture et à verset oh, très bien. Il y a de quoi ndenge année bandi boy. Tozwa quelques temps, quelques jours. Il y a toujours tellement de bosso na nzambe ko prier ko senga mawana ye likolo na biso. Kosenga mawana ye likolo ane yango tokoti ba projet nyonso tokosengela osala na ane ndenge tobanja ane ya sika boy esengeli tole komanda ngo epa na nzambe soko langi verset très bien. Je crois que verset est clair, verset ezo pekisa Jacques boyi muto atelema loba ke bon na février, début février, on a voyagé, na okende Chine, on a sala commande à Badin, ça, ce qui na sala commande à Badin, tient un conteneur, les besoins bazo tient un conteneur après, na kusumba bilo au moins mike, wana na kuyana nguna bajite na mabu upo, na combler trou ya billet. N'a pas dépensé à hôtel dans la Chine en attendant ce qu'on marchandise comment ce qu'on a teki les obilo ezosi là ndesko yo na zimbongo na po bakule nda unangalo ole komila lenton scopo bakule nanu dali aliboso dans entre-temps les bazo couler dal na koko bima pembo na koko mata kabinda na sumbi carburant et na tek so carburant o bala mo usko na 6 carburant na ukende so Chine usko na sumba batol ba sete même ba caro bilo onyo so na finition le temps ezo ya bible ezo ba komeka kutu osala bongo te ba projet osala on Jacques azole ozo sala ba projet na garantie nini ya ke vi na yo wan yo mo muto simba kango. Pas que plus loin, à vous, maintenant qui dites, aujourd'hui ou demain, nous irons dans tel lieu et nous y passerons une année. Donc, il année mobile. Quand il année mobile, mais ça n'a makasi na yo, mais ça n'a volo nanguya na yo nde kole isane. Chaque lobi komekate. Puisque ndenga to bande 2017. Amen. Namoni même les papas de Azoba Lobiawa
le azopesa barekete après matin ya lobi na mikolo euti kolekao lero babandi kozongisa baprédication ya sur l'esprit des morts période to déplacer imukiao ba matin ya 2016 soko talika na babando wana eza na bilongi ya bato toza ina bango bafande ina bapagano te ba chrétien to fande ina bango l'église na zo testi l'esprit des morts ba men mais lelo baza so invité c'est pas otina mabele. On dit à vous maintenant qui dites on ne parle pas des païens. Il y a des gens qui croient que c'est parce qu'il est à l'église et que lui ne peut pas mourir. Non. Quand on est à l'église, on est au Fandiao. Batunet ba Jacques, bakata Jacques Moutou. Et pas Hérode. Jacques n'était pas païen. Et après mon Jimmy simple, bakata ye Moutou, en tant qu'apôtre. Étienne ba lapide ye. Azo utawapi. Wewe bichuri bazo lapide Étienne. Azo utawapi. Azo ut église na pokwa. Muta uti prière zo zo ngandako. Ba kuluna ya tangwa. Tala mutu na bangu mususu. L'État babandi ko attaquer ye. Babandi ko bamba ye mabanga. Abandi prière. Lera moni danger abandi ko sambela. L'État zo sambela nzamba funguli ye misu. Abandi ko mona vision. Lola ya ufungwama. Jésus assis sur son trône. Kanga pe munoko. Je vois l'Éternel assis sur son trône et les cieux ouverts. A blasphémer les sous. Il y a quelqu'un qui a dit que mazamba mabanga ibandi konoka akwe ya kufi. Nanzambe na kati na ye. Bible to bako sambele lingi olobateke mukileza yayo. Il faut toujours avoir des réserves dans son langage. Et Bible est même plus loin. Ils ont démontré comment vous devez. Dans le coma, s'il faut loba, dans le coma yoko loba. Si Dieu le veut, dans le coma koloba. Si Dieu permet, dans le coma koloba. Si Dieu me fait grâce, dans le coma koloba. Si cette année Dieu me fait grâce. Mais tu ne peux pas oser dire, bon, l'air ce qu'on a kola mukalobi bon, tu sais qu'on a le, tu as dit là-bas 6 heures. On a la matinale, hein? Boutou yayo. Bible do ba via mutu eloko nini. Boso na nzambe. Ezali ko na vapeur. Nilinga ya mai ya moto. Ndenga ba tokisa amai. Uzomone zo bimisa vapeur. Mais kangere chaud pendant 30 minutes. Vapeur ezate. Eke wapi? Bible ba nde vie ya mutu. Qu'est-ce que votre vie? Qu'est-ce que votre vie? Amen. Alléluia. Alléluia. Nasina mona elekana na France likambo na zoloba. Papa moko mundele moko zoya voyager. Babandi ko swana na bande ko ya check-in o ya avion ana pona kokota o swana obiye na yeza clarté e boy na boy o ye retard mais na ye retard mais avion te discussion ko swana ti bakangi porte avion papa wana rata avion à cause ya agent wana ndelo na bandi ko tomboka. Moi, si vous calmer, non, coûte que coûte, lobby, il faut nous porter plainte. Vous porter compagnie de plainte. Il fallait que vous ayez un jour de retard. Vous savez combien a raté? Koloba. Azongi po, les voler à Boutou. Azonga lobby, à porter entreprise plainte. Naba 5 heures. Azola muka, sokoli po, abi makende, musala après zota okende. Funguli télévision, information. Bazola isa vola wana, oye kende ki ekwe na océan. Ba retrouver ni mutute. Bazola même boîte noire, zo mona nate.
jusqu'à là bazoye ba cause ya Air France mukwe kweza ugenda Brazil wekwe na style lo même boîte noire bazote volantile ba cause na ngote muto azongi na se fandi abi muto journaliste pas zongi sur information pour la deuxième fois abengi mwasi na ye yak natala boy mais voilà na binoti mundela démarrer mutu kana tongo po kende uluka agent wo ya swani saki ye wana ulingina pesa yo combien soki yo te mbele ngani pena zana useya tala ko manzamba sova amutu na ba passager na équipage ba retrouver le hôtel kapa papon na alinga leka j'entends bien nos clarté et tout ça il faut na checker les sous avion ke ayebisi ozanzambe pona ngai na futo combien yebite yo no be ofinga nga ulinga obeta nga kende porter plainte le plainte anini nga uto contre phone na futa yo via mutelo onini via mutelo onini allo bon tolingi to décoller nakanga téléphone à très bientôt ok boya bobo ozwangal ba ernin to ko kitaba bo twana lubumbashi to kita tozo décoller ba 11h bo 13h à bientôt bon avant bo lero bozo lungwa bon batikala déjà olambe balambela nga pondu balamba pondu bioji botumba amen bon matika boy 40 minutes après panne technique panne moteur est bloqué batu bato kaka eza apete ate zata mutu ka ufungula portiero mibwaka te soki balamba ipondu nampio ja utumba ekomi ba uliango na matanga ile bazo ufanda bazo misebilo kwanda upobalela wana bato ba ulala nde ba uliango na poko via mutu eloko Bible zo ba vous qui dites aujourd'hui ou demain nous serons dans telle ou telle ville. Toko trafiquer, peut toko gagner. Oko trafiquer, oko gagner. Nanguye nini. Tona quarantaine. Ya vie na yo ndengo fanjwa. Toko passer une année. En 2019 comme ça. En janvier 2019. Janvier 2019, yo ko yebiso ko koma kuna. En janvier 2019. Ce qui lelo tozana en janvier 2018, to pesa nzambe lukumu. To pesa nzambe merci. Ezana bulamu wa mutu te. Ezana batu ya malamu. Batu correct, honnête. Bakoti mabele. Yo mutu mabe na zo kama kutu eshapaki. Mutu mabe motema mabe caractère mabe. Etaleli mabe ba réponse mabe tambole mabe. Naba isasunini elatele mabe efandele mabe nazo kama we chape ndenge nini tikali na bomo batu malamu bakoti mabele yo koti 2018 kuleka ndenge nini mawana nzambe Bible dolobeke anokisa amvula na ye likula batu malamu pikula batu mabe tikana rappeler on habite sous bozolanda ba information ate ya Congo na biswa to fête bonne année dimanche na butu lundi na tongo journée lundi et journée bonne année mardi le 2 mercredi mvule beti makasi
Il y a combien de morts dans Kinshasa? Dans inondation. Pardon? Vous avez 35, 37, même à 20, même à combien? Batouana. Les premiers, bah, melakate. Les premiers, bah, binakate. Bah, chantaka bonanete. Les de todo le bas, bibembe na bangeza na mort. Il y a hôpital, mort général là, il y a hôpital général là. Bah, zozela. Gouvernement provincial et Kundabang. Bah, ça na mort ka. Bah, tu vas fêter bonne année, il y a 2 jours. Bah, ça ne peut pas projet. Bilamba balalteki le premier ezana nusika tikali na ndako yo yebisanga inini obete tolo na mukili samba zolo batala suko lingo loba loba si Dieu le veut suki nzambe alingi suki nzambe abateli biso suki nzambe asungi ngai na koko sala boy. Mais comme on déterminé comme si tout pouvoir était qu'on revenir na yo. Non. Na bato ba kufina inondation. Kaka ba mikolo nde ba kufiba jeune bazate. Bana mike ba kufina nini wan. Alungula nanu atazemi te vine mobimbi. Linga mwasite amela masanga ta finga te mwana innocent ayepe na mukili asali nanu atelo umuko na mukili te azo kufa na inondation pona nini na minitoy aza na chambre ya malili na morgue kili etikali 2019 to banjango 2018 to banjango to banje bele eza lokola course ndenga ba atlete babanda kambangu me banene bakukatana na katikati bakusuka na nzela bakukwea na nzela sokozela ndenga na zote yawa zolanda ngai ayebiteke liteyo ezo yapona ye ke ane 2018 bona ane wa chuko fetao nzoka ndepona nzambe ndeze yo ayebona ne asuka na mukili zolanda ngai yebina yete zo skana sus bona ne musus yoko koma kuna ya suka yangoyo tina wapi eloko nyonso esengeli mutu acha nzambe liboso tolingi tobanda o service boy na 2018 o église programme boy d'abord ane ango to chena nzambe liboso nazana projet na lingina monte boulangerie moko na bande usala boy likambute nzamba zolukumu mais d'abord ane ango nzamba dela nanu liboso passeport na ngai na moneza subiente fona sala passeport asika biométrique msapone likambute nzamba zolukumu mais ane ango chana nzambe liboso talatina wapi mutulokola Caïn mutulokola Abel babotami di banda ya jardin d'Eden mena masolo papa na mama bazobetela bango balobi biso vi oyo tozalaka boyete tozalaka bien biloko nyonso tozalaka nango mais tozalaka mbeba nyoka kosaki biso nde nzambe yaki obenga na biso isika tozalaki mais nzambe ngo azalaka lere tozalaka na jardin kuna de temps en temps il venait nous rendre visite uta benga na biso tomona el suste toyoka asu mungongo na yete mais lere kela ka biso apambola ka biso biso ete to bota to prospérer to fuluka to kende liboso tozo kama malgré to salelier mabe mais na mawanda ye to boti bino mais nzambe o ya kele biso azalaka bana wana bayo elinzambe na lisolo bible zolo bake na kokola na bango ba mekipe ko tante o ya linga sala mwa bilanga amone esimbi o ya boko na bibwele amone boye esimbi jeune frère jeune garçon au CDC université
na bolenge nyonso betili baku o stage professionnel na banque na ko sisa stage bazo retenir kombo na yo lelo za directeur et da même ba professeur batangisa yo atikala uzo poste yo za nango te za makasi na yo te mawana nzambe est-ce que poste ozwi lelo zo angoze ko glitiste ndele lo po batela nde fokende ende okote loge boy okote loge boy lelo tanga ki classe pose ma la classe oziki na occultisme pourquoi ba jeune bazo sala ba erreur makasi boy na vie oyo mona ka mutu azwi poste asimba kisite yokomi opo batela poste oyo il faut kote boy osala bo lelo zo kyango poste wana eziki na batu baziki na poste wana te ozo kyango na makasi na yo kaye na bele batali balobite na bolenge nyonso to sali simbi c'est que c'est Dieu là il faut te reconnaître ye ils ont offert à un Dieu qu'ils n'ont jamais vu même pas écouté mais ba yoka ye kaka na lisolo o ya dressé hôtel to mi kabape to mi bonze pe na nzambe to luka pe to sale lo umoko esepelisa ataye na tangu kaka bachembe kana moto la voix de l'Éternel, cette voix qui chaque soir parcourait les jardins, voix wane yeko yoka malibanda ya jardin. Pour une fois, nzamba lobi plaso ya nyata ate. Pona nini nzamba trouver que ba reconnaître enazalaka. Kozala eloko zalelo eza effort na yote. Ce n'est pas parce que tu es trop intelligent ou vraiment ngai na calcule na amakasi eloko te bolingo na nzambe na ba relation ngai na ba relation moko ba contact ngai na anango na kuko échouer te okosi. Amen. Soze ipona ba contact Hillary Clinton na cause okukatana na élection na États-Unis te Hillary mubali na yaza anan président nepteso oyeb azeki na confiance en puisque bazeki na ba relation na ba président nyonso ya monde et je vais vous assurer une chose tous les présidents du monde soutenaient Hillary. Pona nini ils ont des relations ils ont des contacts bazana ba gendarme au caché belé mais contre toute attente commerçant bima oya salata politique mukolo moko te ndele lozo kamba États-Unis pour dire que relation ya mutu kontakate ce qu'ils ont décidé le contraire mbongwe kontakate kitoko wa mutu kontakate ezana basi abilongi mabe bazana ndakwa mabala démarche ya mwasi boy azana ngute so azo tambule onjire mubali azana katanda kwa libala basa kitoko na boulevard babeta ba siffler na 2h du matin so que ba mère les kabeti siffler yebi sanganini nakata tona kopa on se place à jare nini ya matei ya dédicace matei ya début de l'année ya place au fanjwan oyebe ke suko komi mukolo alelo izana lo moko sala ite lo moko te ba kosa komi kosa te place au fanjwan ezaka mawana nzambo afanji na likolo ba kufa na ba accident place au fanjwan lo ba ngai na maîtrise à volant et le côté tiriza mo oteza nzambe ka mutu abatela kayo ndiba to ufaka na sidawan bazana na maîtrise au même mutu kate moi ça fait 25 ans on a conduit ça na on a salali kama mo ote leli kameya ela aka mutu te obeta mabo on a avancé
Bible zona loba ke tala koma esengeli boloba elingi oloba conseil bazo pesa muto konte likolo na yete muto beta tolo te komi mona onjiro oza ko se suffire te. On a besoin de Dieu. Likolo mukilio tozana posa toza posenga nzambe. Ozana besoin nzambe. Bana no bazana besoin nzambe. Babanda na nzambe ndengane ezobanda boy. Nzamba zala nanda unayo. Nzamba kota na ba projet na yo. Et loko nyonso ko meka osala ne oy. Nzamba zala na liboso. Ndeltina wapi omona quand même. Amen. Muto zoling afungula magasin. Avant même ya obanda otek. Avant ya obanda okese so baluka kabasala nzambe. Ba ya prier. Bazoe ko prier te puisque zo banga bando itoni ni no. Ne fiske nzambe akota pena musalo. Grâce na ye ya accompagner. Ndo mona amuto azwi ndako linga kota basala nzambe usambe. Prière wana ya liboso basala babenga prière dédicace. C'est recommander même la maison. Isika bo ofan, bo le isaba mvul, famille mbe kozala wana, bo olala wana nzambe. Asala ngolu na ye tofanda na kimia nakambo ezali belé de lo na mukili tomona mutu so zo tambula asomba lupango webi ndenga sombela ngo te mapango amakila ya bato eza yozo yeba teke Judas sima ya oteka Yesu azo mbongo ya zwaki ake usumba bilanga babenga bilanga wana le change sang bilanga ya makila na pango amakila ezalaka mutu asimbi makila bato sombi lo pango atongi ba galerie na villa de ba magasin oyo ke kozwa utongisi marchandise zolingo banda mais est-ce que basala ta prière place one yo monika que vraiment mikolo bazo tonga na zandu moyen te ya bieza ya mabepeza même bande kunyoso le monde tema na echasele lwa ya mulilieza mutu akabi molimu teges mulimu na ye ke kota na appartement ande wana ke ofutela soki nzambe asali yo grâce te soki nzambe accompagner yo te ndo mona omutu akoti na bana abandi okunda bana nanda okufutela kubanda na nzambe naza bref bazozwela nga verset moko Nombre chapitre 10 verset 10. Amen. Nombre 10, 10. Dans vos jours de joie, munoko pele kaka te ngana za munoko batanga bato munoko batanga yo so tanga bible mona bato munoko na bible misala nzamba zo finga bato race de vipère ngana sina komanda niveau 1 c'est fils de renard azoba na roi fils de renard ngana meka kutu soko tanga Bible mingi te tanga Bible. Dia bozoli ngabo misa batu nyonso ya soki na atana loba na ndenga ya mbangu mbangu na bande olobake bande ko na ngai likambu na nzambe nzambe azali bolingo na kolo bango tengana to bakandenga na lobaka. Je suis naturel. Ah. Soko za mutu munene ndobe za mutu munene nasumu ite tanga Bible. Dans vos jours de joie, le kwa kala na ipakango te le aba kinoa tanga Bible papa. Dans vos jours de joie,
na mikolo na bino ya esengo. Est-ce que zaka meme na muto utina mikolo ya esengo na église oyo? Bande mikolo ya esengo na vie ya muto ezalaka. Soko yebite nako bande ko rappeler yo, ko bande ko enumérer yo mikolo ya esengo. Lelo soko boti bebe ya sika. Mama eza amukola nini? Boti bebe mo akitoko. Nalinga naloba mapasa me batu nyonso balinga amapasa te. Me mapasa ezaka lipamboli. Kaza lipamboli. Po soko betika 3 2 uzana 6. O pemi mbala moko. Pemi mbala moko. Panzela milai wana mbala moko pemi. Ba charge belé. Lero ba kolisaka yo ezala a charge te. Ukolisa bane lelo komikolo bangu charge. Moni pe bino bato ya nouvelle génération besoin exagérer. Bana charge. Bino botaka bino combien? Bokola na matembelete. Soke ye. Charge. On dirait yo muto simba kabangu. Zame muto kolisa kabana papa. Je me souviens et pas na biso na mboka na Kasai. Ezeki na adage moko ebanda kikoloba. Bana nzoli ya mulofu. Itu kolani lufefele. Na interpréter bana bazaba soso ya nzambe. Soso ekola kana mupepe. La kana mupepe. Poso edreka pona kolia na komele biso tokola te. Sina betra abino masolo awo. Soto zaki batambi fufu bachie boy. Nanda kala. So avant bosokoli maboko bozoze soko bakabulele bino biloko. Biloko amba zokabulezani ndakala. Bazui 2 bachio na lobo. Abozo seka 2 ndakala batangi moko mibale 2 bachio na lobo. Soko lobo kwa no chango boy. Lero simbi boy wan. Supu siko yezo kitatina. Na luke ngibwa. Nde okomona skoyo pondu nde bazotike bele bakabolite pondu bakabula ate sikoyo avabo bande pe kolia modérateur il faut pesa exhortation ezanini bolia nzaleza aya fufu eza aya biloko te mutombo wanyi jai nzala nyanshim nzala kinyabise kito. Déjà modérateur c'est exhorté bino. Nzaleza ya biloko te eza ya fufu. C'est-à-dire ko zolia na mutu na yo nzala nanga eza ya fufu ya biloko te. Na zolia na soup na pondu. Sakaka na tubi na ye na fufu na tubi ata na soso ezokita na loboko kwao na chena muno na meli. Ndakalo na ko fiba kamba na moko na zolia fufu. Na silisi kolia ndakala nangeza kama mibale. Ndesi koyo na kamatina anu una deposer na sanyi na sokoli maboko. Esili na zisko ndakala nanga susu. Na gesu ko sakana. Na baninga. Ndaka biso epa na biso tole ndakala. Yango. Ndo muni muninga fibi sangako. Tokei pe na classe ozo tanga ozo distinguer. Biloko nde pesa bana vitamine pesa amayel. Tole biloko a vitamine teme on est intelligent. Tika biloko pamba. Mutokoli saka bato ezanzambe. Zanzambe. Tozale ki pe ko bela pamba te. Mili ko komele langu ya wapi. Soki basumbi boîte milk eza papa na mama na chambre. Bango basa déjà mikolo nde fo ba mela milk bino bozana na bana mike. Yo kende omele milk yo zo mele tia rouge milk ya ba parents. Kama kabana ya lelo nebo betema bakuti. Alléluia. Alléluia. Kola pambula mutumoko. C'est pourquoi j'ai appris à dire au monde,
Dieu. Ndenga to fandiawa. Okoye place au fandiawa nous une intimider ngai. François c'est qui? Je vais l'éteindre. Je vais l'étouffer au kosi. Place nga na uta na neya na uta na nzambe moko. Tant que c'est Dieu là, na apesinga mukongo te, okwetendre ngate. Kwetendre ngate. Parce que nzambe azana bisika zokende nanu na ngai. Omoni suki nzamba zana nanu na mutu, kobungisa mutu wana te. Okobunda nde na nzambe. Tika nzamba kende na mutu. Omoni nzambe obomona ko akenda na mutu ti suki ye moko lembi ye atiki ye. Mais suki ya nanu lembi mu eta lokola mwana mwasa lingi mutu na ye. O mubadi ni nango zo lingi. Mbala ngutala matoyi. Omona demarche ambala. Omona ka olobi ti osilisi, mama osilisi na lingi ye. Tika ye moko akenda mona nanu mabe. Suki nanu amoni nanu mabe na mutu na ye te nyonso zo lo bwana. Eko tiao ebimiao. Nebite bana basi suki na kosi. Azoba te bino pe bo sopana amabe. Sopana amabe. Bobeta mabu na lunga place one. Kola pambula mutumoko. Ndenge tozo tambula boy. Suki nzamba simbio asimbio. Suki nanu lembio ta lembio te papa. Bakolo babilo onyos ni nyango ni nyamalonga ni nyado ateyaka ni nyango elo boy kaka ya mabe wana. Zumuna abatu bazo beta mabuku. Oh, Dieu existe. Tika 2018 toy. Zambo ya lola. Azala zambe na yo. Dans vos jours de fête, dans vos jours de joie. Le jour de joie. Mikolo ya esengo. C'est que Bible zo yeba ke na vie. Mutu apena mikolo ya esengo. Famille nino ibata na joie te. Ka. Ya bino famille. Bota na joie te. Kaka kolela. Kaka ba plainte. Kaka makambu. Anemo bimba ya 2017. Famille mnozaka ya ba problème. Jour ya joie aux le jour nini. Où est la Bible dans vos jours. Mikolo na bino batu. Boza ana mikolo esengo. Mikolo esengo pona mutu ezalaka. Année 2017 au sepelite. Kutani na makambu mingi, oleli mingi. Tika ane oyo nsamba shanja ata makambu. Ane oye bande de pe mukolo koseka. Edele pe mukolo kosepela. Okoftambu pe souci ezate. Otambuli na ba stress mingi. Obeli na ba estoma ya mikolo na age na yo. 2017 ane mabe. Ekende. Ndenge siliwane ekende. Na ligate ko kanisango lisusu te. Se lekele kakaka. Zamba salongo luna ne otobandi. Edele pa ne ya esengo. Dans vos jours de joie. Tangelanga biloko. Les jours de joie. Tokei? Dans vos fêtes. Na ba fête na bino. Et à vos nouvelles lunes. Il n'y a pas lunes. seulement que la joie. Les jours de fête. Jour de fête. Tu peux jour de fête ya. Jour de fête za jour nin. Mukolope. Aussi si licence. Bakole yo. Jour de fête jour nin. Et de la paix mukolo ya nin. Nomination salemi. Obimiate premier ministre. Obimiate ministre la finance. Azonji mabiente. Na musala promotion aux yango. Mission de service mwa kitoko ye. Ozokende bamboka ya minen. Frais de mission bimi boy. Okokata ndam usumina mabele. Ezalaka. Dans vos fêtes. Samba pambola mutumoko. Fête za oyo fête awana te. C'est mon anniversaire. Anniversaire yangu kome onjire nyongwe pa bat. Opesa ngailo ote. Na anniversaire nga boyeli ngailo ote. Ete kinini? Ukazia usenga batu.
yo muntu ozofete nde ufolesa batho boyeli ngayelo utebeyelo nini ona mona ana inchese muntu alingabala naba sibere pendelu kama ke vanda na sibera bet ba faire part ndazia nangu ke za faire part yo pe lukela ngai ifuna bal sale de fete na kusimbongo te pe uzomona zo oma noter bien à remettre avant le 15 janvier à remettre au bombi sakit courage hein? Alléluia. Kola pambola mutumoko. Na sekisa bido mukolo mo awate. Na sumu awute soki kota kindele. Ayeli ngana biro papa na ngai voici l'homme vraiment. Na sina so mignos, na sali nyos etikalika dot. Dot ka papa. Le na sambeli ndamba pesa ngai longi na yo. Kutu ya kokamo papa na mune ndengo lati boy. Dede nzambe ezala ko le signe le na kotsina kucho lati boy na bike nzamba osakate na tuni dot tangu combien 1200 nde na ye papa nazwa ka dot po makambo za dans une semaine na dot pas voici l'homme na sisa makambo na bi vraiment bike nzamba osakate bo bina alobi ka kap ndengo lati c'est ok bonne chose na zo pesa dot mais siko to oyoka na kasi o yanga pe mikolo na obanda uzomwasi yango uzana mikolo nini atungana ndenge nini kozwa neti aya après te oh so yo po zwi ngape na zwi yo po zwi ngape na zwi muna tuningai oh pasteur biloko nini ozolo oh mais biloko nini ozolo na nazo pesa dot so ina pesa dot yo pesa biloko a liste toi dette tuka buli bato. Oh, un homme de Dieu ne peut pas parler comme ça. Un homme de Dieu doit parler comme ça. Parce que l'autre yo ignorer la dot est sacrée. Mouta pesa dot nde mukolo mwasi. Maintenant yo pesi bilo ngana pesi dot so mwasi ngozana. So na pesa ka dot ngai na zwa te yo zwa. Na mona tele na Kenya lobi. Je ne viendrai plus na bikenda malam. Na benga kiyo. Na raison ki mabe. So nazo pesa dot ngana za na liste te so nazo rere umone ba kino ifo kwede bangu na sanswana fo kwede bangu moi so zo kende ko bal mbongo alibala sangisa na ya ba magicien na ba escroc na ba ni finalement moi so azaya nani Bible doit ne devait rien à personne. Mutinyo so chapare na ye akuzale nini ako réclamer oui ou non so ya mona ngai mutuma bendo kinganga po ngana le billet clair mais si j'étais occultiste si j'étais sorcier je pouvais prendre lui donner pénétrer le mari de nuit à moi si wana akolonga ngana prière nini mais nga mutuna le billet na polele amoninga mutuma be et pourtant na aidé ya comprendre que si tu n'es pas prêt ya obala ko forcer makambute forcément makamute uzo sala kursa nani nyo so ane poba mona nini Léon peut abali achepe baka na musapi mona sikazo sala na baka même atalinga pese binombote aloboko abaka boni ataza anabitita usala bote kama boni mutu aza mutu trop charnel tout ça nini uzokima mbangu kwenda wapi njire ya yo libala wana nde unjire libala mo ekwe corriger mabala nyonso ya mukili tamso langisi pe libala ngu pe ya bien te babunda atongo midi poko na kata to na kob bayeli ngai mo ulobi na poko mubala ye kokosa na famille aza ingénieur asala na société mo kwa munene bande ko famille pe ingénieur mbangu
nzo ande mobali bazobala ye na yaya na ye lere makambo esi balandere bo mobali me moto. Je vous jure, la famille est ici. Même ma moto. Les bayelinga papa tozo pense les bana bekas ou vérifier tata ingénieur ya moto. Suko moi si babali suko na moto, mobali atanga ta humanité te. Moi si bazo bala na moto licencié. Su famille bazo calculer niveau ya mwana na bango. Na moto yoko bala mwasi. Bayelinga papa tozo pensango. Toutefois, d'ailleurs, c'est un mariage fondé sur les mensonges. Dans vos fêtes, dans mes fêtes. Tika on a peine à ma fête na vie na yo. Tanga biloko na komi na suka tanga biloko. Et à vos nouvelles lunes, Naba sanza na bino asika. Vos nouvelles lunes. Ce qui sanza asika bimi. Sanza mwa kale kufi mususu bimi. Bobanji sanza asika. Bobanji mvula ya asika. Année passée serenine. Et s'il. Asko toza na nouvel an. Bible dit que dans vos nouvelles lunes. Naba nouvel an. Nouvel an c'est une fête. Kokota na nouvel an c'est un jour de joie. Bible yango. Kokota na ne asika. C'est ezali kambu ya kosepela dans vos nouvelles lunes. On parle ya sanza et pourtant année za munene koleka sanza. Bible be suku bo banja année ya sika na ebandeli dans vos nouvelles lunes, à vos nouvelles lunes, à vos nouvel an. Ndenge mikolo to na nouvel an to banja année ya sika. Bible zo le banini sikoi. vous sonnerez des trompettes. Nganga nzamba bête trompette. Trompette c'est quoi? Papa John Fandana nous a expliqué biloko iko papa. Accordez-moi quelques minutes. On dit vous sonnerez des trompettes. C'est quoi la trompette par rapport? C'est quoi la trompette dans la parole de Dieu? La trompette. Matamuke, Papa John, zo Bible. Matamuke. Bandana verset 7, nombre 10. Maintenant verset 7 au bandokit. Vous sonnerez aussi pour convoquer l'assemblée. Bible dit que trompette zanine. Trompette c'était un instrument. Oyo nzamba senga kina Moïse na Aaron ba fabriqué pour ne tine nini e bande ko servir bango de communication. Les bazana désert, batu bazali ebele toute une nation, tout un peuple éparpillé. Des fois na voix ya pamba boy onganga batu nyonso bayoka et kozala difficile. Vous allez vous rappeler même na époque ya bakoko na biso, ya ce qu'on appelait le collet, boyebi le collet. Zene lo moko bazo benda, même ata muto kufi na village boy. Ce qui bazo benda ba beta bazo pesa message. Batubi ya c'est muto kufi soit sango bazo communiquer kana nini wana. Na tango isele inde trompette. Trompette wana bazo simba bazo beta pou so nzamba yebisa ki Moïse boko fabriquer trompette et ko bande ko servir de communication. Nda isa, lokona boza ebele bo panzani. Bozolanda. Admettons que bozana réunion faut bosangan. Sacrificateur comme ta trompette à bête. Ndeba tu non, faut tout na terrain, riba passer son message. Nda isa bitumbeye vous êtes attaqués. Il faut pas se préparer babunda, boko bête trompette. Nda isa ndeka bozana désert. Des fois parce que kenda ba komi quelque part ba fandi, ba sere na babilanga, ba s'installer. Ce qui bolingo bodema, bolungo place de bobande, bo reprendre marche. Trompette. Donc trompette c'est quelque chose utile dans la marche d'Israël dans le désert. Sans trompette, Israël ne peut pas marcher. Trompette c'est très utile, je dirais même obligatoire. Et sur la Bible, nous avons Moïse, enseignez bango. Quand vous sonnez des trompettes, vous sonnez la terre. Vous devez avoir des sons. Trompette, il faut distinguer un son. Ce qui est bon, c'est que ezali batubaya, c'est que boza na réunion. Ce qui est bon, c'est que ezali départ. Ce qui est fande quelque part, c'est que faut binonyo so, bokanga bisa aboken. Ce qui est bon, c'est que bitumbeza vous êtes attaqué, basoda ba se préparer pour bakende obund.
Ndetina wapi ozoka David vient dire dans les psaumes, si la trompette rend un son confus, qui se préparera au combat? C'est que la trompette était censée donner un son distinct selon les messages que celui qui sonne est censé communiquer. C'est clair? Nakatato nakoba. Bolanda biloko. Trompette, en réalité, spirituellement, est une image yanine et de l'image à parole de Dieu. C'est pourquoi celui qui devait sonner, ce n'était pas n'importe qui, il n'y avait que les sacrificateurs qui avaient mandat de sonner de la trompette. La trompette représente la parole de Dieu. C'est-à-dire quoi? Le tout n'est pas de prêcher. Tout prédicateur, il faut y avoir que quand je vais sonner, je vais communiquer quoi? Et la trompette que je sonne, et dans l'intention, il y a nini, et à l'occasion, il y a nini. Les autres dans la Kinshasa, na ba trompette, il y a un son confus. C'est pour ce que son la bête pou, ngapena pou, Papa John Tanga Biloko. Vous sonnerez aussi pour convoquer l'assemblée. On dit si vous avez besoin de rassembler les gens, vous utilisez trompette, ok? Mais vous ne sonnerez pas avec éclat. Vous voulez que les gens se réunissent. Beaucoup sonango na son moko clarté. Sonango de la clarté. Il faut vous mettre en de la son moko fade. Ça veut dire quoi? Pou, pou, one about, ok. One is a réunion. Mais ce que vous dites, pipi, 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 ah, toi, vous savez que tu as été bitumba. Basoda, nyonso, bazui minduki. Tokei, Papa John. Les fils d'Aaron, les sacrificateurs, sonneront des trompettes. Les fils d'Aaron, les sacrifiés, banane bokobetam, kakabana yaron, banganganzam, twanga biloko. Ce sera une loi perpétuelle Bible bezali mubeku ya pour seko vous na et pour vos seko. descendants. Tilelo, trompette bapesa kamwa cité, fils d'Aaron. Une loi éternelle. Il n'y a que les fils d'Aaron qui peuvent porter, qui peuvent sonner de la trompette. Malheureusement, les lots, il y a des femmes qui sonnent de la trompette. Il y a François qui m'a dit à délivrance. Il y a aussi ma doctrine. Donc, et qui là? Asuka na makambo ya mesana oteya ya délivrance ateka milimu mabe tuku mais esprit ezotinda mama même trompette sonne ça déjà mulimu mabe comme je suis dans le domaine de la défense tika penda le mulimu mabe ezotinda ba mama ba même trompette. Tanga biloko. Ce sera une loi perpétuelle pour vous et pour vos descendants. Lorsque dans votre pays, vous irez à la guerre contre l'ennemi qui vous combattra, vous sonnerez des trompettes avec éclat. Et vous serez présents au souvenir de l'Éternel. Alléluia. J'aime la prophétie de l'Ancien Testament. Quand le sacrificateur sonne de la trompette, spirituellement la trompette, pas seulement, elle va vous avertir vous, pour que vous puissiez vous préparer. Mais le même son de la trompette vous prendra, vous, le peuple, et vous mettra présent devant Dieu. Vous mettra dans la présence, va faire que vous soyez présent, vous soyez dans la présence de Dieu. Et vous serez, reprenez la phrase, et vous serez, Papa John Tanga place, vous serez comment? Et vous serez présent au souvenir de l'Éternel, vous serez comment? Votre Dieu. Vous serez présent au souvenir. Ça veut dire Dieu va vous regarder, Dieu va vous se souvenir de vous. Même maintenant, Zamba Bossana Kibino. Bitumbeye, bête trompette, automatiquement Dieu se souvient de vous, pas seulement vous serez présent au souvenir de Dieu et
vous serez délivrés de vos ennemis. Pas seulement Dieu va se souvenir de vous, et il est obligé aussi de vous délivrer. Et qu'est-ce qui va faire tout ça? C'est d'abord la trompette. La délivrance, c'est d'abord la trompette. La guérison, c'est la trompette. La victoire, d'abord dépend du son de la trompette. Ça veut dire quoi? Trompette, si c'est la parole de Dieu. Ça veut dire que s'il n'y a pas d'enseignement, il n'y a pas de délivrance. Pour que Dieu vous délivre, les fils d'Aaron doivent faire quoi? Directement, vous êtes présent. Souvenir de votre Dieu. Et il intervient pour vous délivrer. Yo bataille yo, pose la délivrance. Enseignement nini a délivrance yo, là, pose la délivrance. Trompette nini, son nini au yoki. Ils sont avec éclat. Il y a un son confus. Ne pas trompette à quelque chose. Trompette na mai na kati. Okotanga biloko. Dans vos jours de joie, même na fête, trompette. Oh, sanza yasik, trompette. Bobanja na yasika. Et donc il faut un banda na bino nini. Voici le mabanji trompette na ne yasika. To banji na nini. Fils d'Aaron a su trompette, papa. Pone nini. Nouvel an. Fallait yonganga dédicace. dédicace. Pourquoi dédicace? Nous voulons marcher avec Dieu. Nous voulons être présents au souvenir de l'Éternel cette année. Tokokoba dimanche. Telemalikolo. Dédicace 2018. Bayembi kantik. Bayembi kantik. Telemalikolo. Trompette c'est l'Eli. Il faut y avoir discerner son. Son ni ne zonganga mikolo. Mikolo ko kende kota na ba confusion ba son ya mabete. Période oy, ezali période de dédicace. Nde son tozoyo ka mikolo. Tous le présent au souvenir de Dieu pendant cette année. Pour ne ni ko bandane ko silis ezali habitude de te. Tozolinga oyo na tambula na nzambe na makambo na nganyos. Zamba zala liboso na vie abana na ngany. Cantique. Telema likolo s'il vous plaît. Nini na yo. Kidila babulambi bwe batato mubu patula mulufu na kadi wakumu mushamu jikenga kulonda Yesu tisoko menu jibwe janyi mema Yesu lubwe lwa bikondo wakumu mushamu jikenga kulonda Yesu tisoko menu jibwe janyi mema Yesu lubwe lwa bikondo zambi twasa kidila Zambi twasa kidila yo Zambi twasa kidila oh Zambi twasa kidila oh
bantu wakeza bya bomuma wakasungila isalela mumbulo bwa mweshititu wakulesha bwikaji bweba wewe yepo wabililu eshibitu wakafa isalela wakayewe wewe nsambi kusungila bani munda mwa 2017 balojiki malenga bana bani bwala we balojiki malenga bintu byanyi Yesu wanyi mema twasakidila Zambi twasakidila ni mulaba Zambi twasakidila bena jabulu bena bakumanya wewe Zambi twasakidila yepawa twasakidila Zambi twasakidila bana basakubimo mame bangende dimo Zambi twasakidila ipa mona sande wale lutonza Zambi twasakidila batu bule 31 Zambi wani kabe Zambi twasakidila bangende dimo ichiluma yuwa Zambi twasakidila unaniwa bitu byani mwewe Yesu wani Zambi twasakidila ukadema wabiasu biuji mungenze na mulaba wani Zambi twasakidila Isakidila mukale Isakidila Yesu Isakidila manabanto Isakidila Yesu Isakidila Zambi wakanda Isakidila Yesu Isakidila kumweshi wa bwalo Isakidila Yesu Isakidila mwena bantu Isakidila Yesu Isakidila mukalenga Zambi apete biliona Isakidila mukalenga Ulama François mutokwewe Isakidila mukalenga Zambi chena nichaku kubesha Isakidila mukalenga Zambi akakumusha mujizama Isakidila mukalenga Ulanya abana bani wewe tatu Isakidila mukalenga Ulama kalembelembe ni moye Isakidila mukalenga Zambi apete duliona Isakidila mukalenga Zambi chena nichaku kubesha Isakidila mukalenga Isakidila Yesu Isakidila mwana bantu Isakidila Yesu Isakidila mulaba wanyeza Isakidila Yesu Isakidila mwana bantu Isakidila Yesu Utuku bwiji Abwaji musu kumalaji Kuji mutu Sente jamoyo wani Utuku bwiji Abwaji musu kumalaji Kuji mutu Sente jamoyo wani Sente jamoyo wani Sente jamoyo wani Sente jamoyo wani Yesu Nazareth Sente jamoyo wani Sente jamoyo wani Sente jamoyo wani Yesu Nazareth Sente jamoyo wani Sente jamoyo wani Sente jamoyo wani Yesu Nazareth Papa wani wala mamoyo wani Papa wani kabaleki moyo wani Yesu wani Papa wani wala mamoyo wani Yesu Papa wani kabaleki moyo wani Kongola wani wala mabana bani Papa wani wala mabitu byanye Kongola wani wakwila moyo Ei kabaleki moyo Papa wani wala moyo wani Papa wani wala mamoyo wani Papa wani kabaleki moyo wani Papa wani wala mamoyo wani Tongola wani we Ulanga bantu ni bintu wala mamoyo wani Nasamba na muzangu kabaleki bintu byanye Sente jo moyo wani wewe Yesu Papa wani meme Papa wani wala mamoyo wani Papa wani wala mamoyo wani Papa wani Papa wani wala mamoyo
Papa wani wala mimoyo wani. Yetoni wane mabukwachira maru. Zandani wane mabukwachira maru. Papa wane mabukwachira maru. Zandani wane mabukwachira. Zandani wane mabukwachira. Zandani mali yo yo yo. Zandani wane mabukwachira maru. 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 Kula babu di manza. Yawe wanye. Yesu masiya no kwakule. Wako wanye. Yesu masiya no kwakule. Wakwenda nenda. Yebo wanzabi. Wakwenda nenda. Kula babu di male. Yawe wanye. Yesu masiya no kwakule. Yawe wanye. Yesu masiya no kwakule. Wakwenda nenda. Yebo wanzabi. Wakwenda nenda we. Kula babu di male kaloshi. Papa wanye. Yesu masiya no kwakule. Papa wanye. Yesu masiya no kwakule. Wakwenda nenda. Yebo wanzabi. Wakwenda nenda. Kula babu di male. Yawe wanye. Yesu masiya no kwakule. Yawe wanye. Yesu masiya no kwakule. Wanganda muna zambi wanje. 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 Mamwe yo yo iwe. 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 Mambo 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 osane. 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 Associé wanye, hey yo yo yo, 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 associé wanye, hey yo yo yo. Yo yo yo, associé wanye,
Similo Buyepo Osana Hey yo yo ye Asose wanye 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 Hey yo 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 Asose wanye Hey yo yo ye Asose wanye Hey yo yo ye Yoga Wetuwa Similo Buyepo Hey Zandanyiwe Zandanyiwe Ikala mumanye Wikala mumanye Chiva makule di baba Papa ya Ikala mumanye Chiva makule di baba Papa ya Papa ikala mumanye Chiva makule di baba Dinaba disinga Papa ikala mumanye Chiva makule di Ikala baba mumanye papa yo Ikala mumanye Chiva makule di baba Dinaba disinga yo Ikala mumanye Chiva makule di baba Papa ya Papa ikala mumanye Chiva makule di baba Ukalenga wanyi tujibu kaneba mutanji bulama siye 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 Mutobu wanyi tujibu kaneba mutanji bulama siye Ukalenga wanyi tujibu kaneba mutanji bulama siye Ukalenga wanyi kutuya ya neba kakwena hapa asiye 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 Ukalenga wanyi tujibu kaneba mutanji bulama asiye Ukalenga wanyi kutuya kaneba mutanji bulama Baba wanye Baba wanye Baba Nazani n'a besoin. Ugalenga waje, ugalenga waje, ugalenga waje. Satani sungira moyo wa, ye mugale, ye powe. Hey mugalenga waje we. Papa ye yo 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 yo. Ye kere kere. Papa wanye. Oh Yesu wanji Yesu njiboja kwe yemena Yesu wanji we yo njiboja musio njiboja kwe yemena Yesu wanji we yo Yesu wanji Yesu njiboja kwe yemena Yesu wanji we njiboja kwe yemena mwe wanji njiboja kwe yemena Yesu wanji we yo Yesu wanji Yesu njiboja kwe yemena Yesu wanji we Chena ni chakwama chena ni chakwe Anu Yesu mwambaji Chena ni chakwambe chena ni chakweza
anu Yesu mwambadi. Ino lweji mema chena ni chakwa, anu Yesu mwambadi. Chena ni chakwambe, chena ni chakweza, anu Yesu mwambadi. Chena ni chakwama, chena ni chakweza, anu wewe mwambadi. Chena ni chakwambe, chena ni chakweza, anu Yesu mwambadi. Oh, endelela ye, endelela ye wa mo, watendele yo. Endelela ye, endelela ye wa moyo watendele. Beta baba. Endelela ye wa mo, watendele yo. Endelela ye, endelela ye wa moyo watendele. Oh, endelela Yesu ya bomo, yalibele yo. Endelela Yesu ya bomo yalibele. Endelela Yesu ya bomo, yalibele yo. Endelela Yesu ya bomo yalibele. Ule zabi wama, oye bo wa ule. Ule zabi wama oye yo. Ule zabi wama yabo wa ule. Ule zabi wama oye yo. Ule mwanyi mwimule luka bueno ma, Yesu wangu weyo. Ule zabi wama oye yo. Ule tulima kwindira ni mama, yabo wa ule. Ule zabi wama oye yo. Ule zabi wama yabo wa ule. Ule zabi wama oye yo. Vive les Oloba. Bozana droite ya côté le makoloba que aujourd'hui ou demain j'irai telle place, j'irai dans telle ville, je ferai ceci cela. Mais talandenge bosengeli koloba si Dieu le veut, si Dieu permet, si Dieu me fait grâce. Nada na besoin bisanzambe papa soki yote ngai nazailo ote. Vi na ngai ezayo, nyonso na ngai ezayo, kolia na ngai yo, kolata na ngai yo, lolendo na ngai yo, papa zala liboso na ngai. Zo isika na yambu na bomu na ngai. Papa lokumu na ngai yo zo yangu. Tusambele na ombo na Yesu. Zambe mokonzi kolo Yesu Kristo ninyo biso Zala prier. oyezana makasi na biso. Zala prier. Biso tozamona. Zala prier. Zambe tozo yepana yo. Yawe zambe na so yepa ina poko na lelo yepa ina yo. Ya kolobeke kolo Yesu soki yote kati na bomo na ngai. Nazaye le côté papa. Nazaye le côté éternel de gloire. Kolo Yesu Masia. Bomo ina ngai zambe soki yote eza tina te. Ezayo kosalela yo zambe. Ezayo moto permettre mo. Ezayo moto songaka. Zambe loko mokote ya makasi. Na boyemi na biso papa. Kolo ya monoso pusa ne pana yo. Bina nza yo zambe. Nalingi ozala mpe liboso na nga ya 2018 aho ezala yo ozotambusa vi na ngai ozotambusa lotomo na ngai Yesu Masia nayepa na yo Yesu mpo lelo mpona koloba ke yo nde nzambe olendo na ngai nakotambola nakosa lolendo mpo nayebi ke yo nzambe oza mpo na ngai nakotambola avec assurance nakotambola Yesu Masia naleka na ngai nyonso yawobeke Yesu yo nde oyanga chemise ya talo ya kolata yo nde oyanga libala ya kopala yo na ya malonga yo nde oyanga libongo yo nde Yesu yanga mobembo ya kosala yo Yesu yo nde oyanga koyebana yaka relation ya kitoko oyo ya bokozi ya mboka yo Yesu Masia na yango papa nazosenga yo papa
eza na mposa ke yesu batela ngai moko te ane oyo yesu masiya ane oyo nzambe opesi ngai ane oyo nzambe okotisi ngai yawe nzambe lola nakosengete nzambe natango na ngai moko te nazosengete yesu natangola moko te papa yaka yawe nzambe lola otambola elongo na ngai yaka yesu masiya otambola elongo na ngai papa yakolobeke yesu soki yo nzambe okoti na makambo na ngai papa nakoleshire soki yo nzambe okoti yakatambo na ngai papa nakoleshire yesu nakobike sembe nakobike koyo yawe nzambe lola nzambe likamwa biblia esolobeke ebeka toloke yaolobeke lobi nakosala bo yesu masiya biblia esolobeke liboso na yo nasano fapero ye mataka yake na ntango nyonso osambe azobeke soki osambe osudia yawe nzambe lola metewa nazosenga yo papa otambe elongo na ngai ekinopi yawe nzambe lola nazosengete yesu otambola elongo na ngai nazosengete yesu otambola elongo na papa opesa simia yo yesu lolendo na ngai nakosala lolendo mpona yebike yosambe otala ngambo na ngai nakosala lolendo mpona yebike yo yesu ota na ngai nakosala lolendo mpona yebike yo yesu nde bongo na ngai Yesu
pour cette nouvelle chance, pour nos opportunités, on le blessing à Jésus. On a pensé que Yesu est là, nangamu na mai, Yesu est là, nangamu na papa, o tamola, o na papa, o Yesu, o yanga libala kobala, o Yesu, o yanga chemise volata. Voici l'homme